neti tonto fali neti jaloux wana instrumental ya kala ya OK jazz yango tonto fali na lela eloko mo na ebite so ozotala nzembo wana o ya mama nani Marie Misambo na sali bino nini oma yango pe faut interpréter ngo esala bien ba jaloux ezaka ba musicien na po batonga ke to ba jaloux ba musicien na ye ke mobutu akabarate mobutu boye siko na mikolo na loba lisusu pour mutu te to loba ba réalité star nde na ma musique etali RDC to loba maître Gims tonto fallait sabeta concert 100 mindele baye mais c'est Georges mais c'est Nonino nan baye baye akate ezalaka CM sungai yo za makangu nanga tokei asa de aigle biso te no yaza ndeke azara moko ateka bangi na yolo na wacha yaza aigle te bino mutu boko msendeke Makam mamba désolé bananga kala depuis mobutu azana mboko mais comme message wana egoga ekomi partout mais ba message musunde bimi ezokoma te tini Makam balbum héritier MBS que Kabosa Mbia malgré Kabosa za musicien papa Hervé mutazwa kai Kabosa za musicien papa Hervé et bon na yaka na wini papa Hervé et bon tia boya wana ezaka bakindoki ba Congo omoni mu Congo ya mukeso mesena mutambu nini bakindoki na bango kutu bakabosa soza mutakotimba ye fa wel sambango zonga kisanto mo héritier petit on nani Inosbi ane villageois et puis Inosbi alala kana mboka na bango yeba ko kangane na kisantu pe nde batbayaka wana asali pe mamna e kombe na bazai to un artiste emso mo bweka bo sele bata ba mbouteillage na kisasa Makam okolo bana nini félicitations nini repesa bien na félicitara na kenda concert na emo na moni pe bana kisenso ba yake belé Yogara déjà qui sense ezo sonner bien ngana kende concert bina filé ba fina mona kuna makolo poussière bina filé il faut bimana mokili ay mama mokili teza conseil comme na ma bete malgré pe ba mbongo mango ba komanga bina filé comme na mbongo za mamba musique te po bina filé pe na beti musique te na mboko yo amadi ya za msuna mangamne mo sala Makam Abi oyobi ke la Costa ça succès na mboko no kese na likimbi esuka via to kanga makutu na nino na Lubumbashi via sila na nenga ba jete via na ngap na so na beba bo na ville ko mais via to ko bete nzemo rap ozoyoka na taya via modèle wa naza ou bien na ya l'idée conseil na pesoka malgré le pango wa famille ba tekaki yo besoin ino par na yo mais Vese maramwane zo simbate yo avion na banda ko kende Dubai. Somba mituka ba vola droite. Musicien okufa musique notina. Azana bana na ye. Ngana na souci avion yo zo ya na ba bêtise ba polémique na bina ma musique. Qui rappeur wana na taille wana. Te simbate. Wana il faut naza. 2022 en trois dénonçons nos vivants. Trop c'est trop. Makam. Merci beaucoup mes fidèles à moi, merci na ba imboka, na ba tuniso batala rabiso, o balanda rabiso partout d'ailleurs. Tolinga Kabino, excuse-moi. Tolinga Kabino peut aussi la Kabino le meilleur de nous. Na Katia Etando. Un botel la Kabiso na ba ordinateur, na ba téléphone. Partout, toko takana banda sans problème, sans plaignant. Et on t'a les mêmes hier, ma casse et la bino le meilleur de nous. Peut c'est Pelissa Rabino, c'est la Rabino moi niomitiki, c'est la Rabino moi diki, et c'est la Rabino moi moité, c'est la moi bien n'est-ce pas? Et ça a bien abonné à Coron TV. Hier, ils avaient dit maman a sauvé les socs à Bissanga. Tous les qui en direct na YouTube, na chaîne YouTube, na mon solo là qui na bandeko, to solo là qui bat tout qui va question tanya, et ça là qui bien. Le sous rendez-vous vers 17h30. Donc, tu as la page nanga officielle, ma belle dit, Tanya Neymar 10. Donc, tu as et ça la bien, et ça la vraiment bien. Le autre, la masolo est allé, car on est Sarabino, actualité musicale tellement aussi la tête, et on a l'obligation à colober la caïngo, surtout pour la musicienne à Bisso. Tu as la Sage Amboka. Ah, la vidéo Sage Amboka, que Charline Paraté. Dans la Sage Amboka, on a vu Koloba. On a décortiquer ma musique. Pas avant des mingi na ba musicien, avant des mingi na ba pasteur, ay ba mekato ya ba sali na nzambe, ay ba mekato ba musicien. Donc akoli na makambo wana uta bo mwana na ye. Yango lelo to yeko sola na nu to ba nini, o ezali important. Ya sola na Sage Mboka, boso sage.
Bonjour Tania Mabimema. Santé, ça va? Ça va donc, les lotos sur la tout. Les lotos sur la tout. Et ça liga bien, que la casse mon solo, biso, Emery Patrice Lumumba, Azota la biso. Bato ebele bazali ba garnet lo mboto ba eva la bumba mutakot sanga na musala oyo mutasala ke lelo 10 ans la lelo 10 eva la bumba que je te sali to so la non marambo etali sa jamboka yebisa biso non marambo zo ke ndeni pana yo babi yo succès na poto wana c'est à danger poka ba vérité ba vérité po to finga te to lo baka marambo o eza ya solo Mademoiselle, solo to kota na mwa muke na ndenga na musique na biso to solo nanu to moni ba nzembo ebimi bimi ke poza stage mboka ozampaka to moni ba nzembo ebimi mo ebele to moni regarde moi faire ebimaki lelo to lali to la muk to moni Marcel Single héritier Watanabe asali biso na titre désolé asengi ba mama pardon yo kokolo bana ni na likambo wana na nzembo wana. Bon, réflexion héritier à Kenango Likolo, c'est bon. Na sepeli na album na single na wana, ça va héritier na d'accord mais batubolinga wata bo meka po jango ba be komaka YouTube ba vie ezo matate donc so ebolinga na musicien na bino faut boluka botombola ba vie on peut komaka ro vivi po mutaleki batu na ba vie ngo innocent tu aloba nelo te komaka ba vivi. Donc botomola boss live et ça l'a bien. Tu vois la carte nzembo wana désolé est-ce que ozui pe moi message na na carte non message ko tunga iko na mamba désolé e bananga kala depuis mon butu azana mboko. Oh désolé désolé. C'est pas na defa matsange pa ma Claudine désolé. Non désolé. Yango donc il faut message wana goga et commis partout mais ba message musunde bimi ezoko mateti. Bon, tokena moi muke et pas héritier watane lobi désolé to moni asengi ba mama pardon na mabenyo sasala ki na ba sex tap na yenyoso pe bande ko leka ki na ba YouTube na ba moni ba mikolo ba mama bazaki vraiment fâché to moni asengi ba mama pardon na kati nzembo wana et choqué ou asali bien akenango héritier o batu ba kala na lelo et comme biloko mibale donc comme ma responsable. Après que azwa ba musicien na ndenge azwaka ba leboga ba nani tout lelo mana ba leboga merci oh bon héritier za kolo wenge musika maison ko ça lupango ezaki ya papa na bango héritier papa alinga mwana trop tala kutu kombo héritier atikela lupango eleka munena tonga ba studio ezaki ba leboga ba miel ba studio miel alinga bongo te ko check héritier mtazwa miel akokaka bongo ta tomboka mabe ba ke yena héritier baza niveau moko to solo ape makambo yango miel héritier match ekendaka bien baza niveau moko tende na makambo nyonso ya musique et tout tokolobaka ba bien ya bato te po wana comme ba vie privée faut tolobaka ma musique oh na bien ebo balbum mo héritier ayembi miel ayemba balbum héritier ayembi le bogara yemba ngote balbum héritier ayembi est-ce que Kabosa yembia ayembia ngote malgré Kabosa za musicien papa Hervé mutazwaka yi Kabosa za musicien papa Hervé e bon na yaka na wini papa Hervé e bon tia boya wana ezaki abakindoki ba Congo omoni mu Congo ya mukeso amesena mutambu nini bakindoki na bango yako boya te oh mais babi la musique mon azala te papa il faut azala c'est que lwambo a papa te pas confier à papa oh na ba tonto pe bazala na musique neti tonto fali tonto tonto si qu'on a désolé on a hérité c'est que maman pardon ça lui quand même bien ça lui bien il faut pas que dans la makanisi ba pousser la makanisi na ba plus loin et ça rate que ngana zwa ngaba vie ngani te message il faut ezala normal message il faut ezala te ka okoboma ngapa te on est comme ba message ba criminel okoboma merci beaucoup ça jambo quand on s'est évolué malembe mais bisanga nanu na ba makambo bimi to mone pe fali pour pas aigle tonton fali ozobenge tonton fali ye pas bimi c'est biso message la message wana ayembeli ba jaloux na ye o nyonso balukaka vie na ye o nyonso balukaka ba problème likolo na ye akalikilaka bango te yango abimiseli bango jaloux okokoloba nini bon neti tonton fali
neti jaloux wana instrumental ya kala ya OK jazz. Donc ce nazo yo quand maman nazo kanisa babaro ezai kala wana banda baba muzie. Donc mais asa artiste ya munene ba jeter lelo sepe ba jango comme ba jeune tout ba fumoli misupo na yi. Wana mna ezali kamu ya osamba te et loko lisuna sepeli ya bien ndenge tonton papa Hervé comprendre management oyo lelo pe aye na monde wana ça va eza po mona conquérant na ngai fali. C'est OK na kuyemba ya leki. Tokema na management sur le terrain, tonton fallait à leki. Donc na kuyemba faire à leki musika. Oh, baba leki ta. Tout à yemba na fala za yemba kilelo. C'est kilelo côté ni. Lobi petanga ba mama ezai kilelo na bango. Papa faut ko kanga miso obimiselo mutu nyonso. Yango tonton fali na lela eloko mo na ebite so zotala. Zemwana o ya mama nani Marie Misambo na sali bino nini oma yango pe faut interpréter ngo ça la bien mais interpréter nti azoka instrumental a chi nyaso wana ba maluba musu ezana ya vie madilu na kati ya message wana oyoki tonton fali alobi na biso ke nzambe ainaka bango po apona ye adetestaka bango na ye mais apréféra ye oh mutu nazo na likabo na ye babina filé kutu bazana balikabo na bango bimineka lobi net écrire ba jeune talent on a nyonso mutalingi bango bina filé ba jeune talent net bana na bana ba o joueur à Brésil jeune talent joueur à Brésil nene oh nani mwana male chibola je sais pas vous comprenez nani ozoloba mundibu mwana male chibola kasi male na ba mta kosela effect niku na makabu male chibola oh male chibola tio moni avec azu ba problème église sala ki bo chance nzamba li effect mingi male chibola male na ba yo tala muta bon na musique ici donc na ba génération mutu oyo aleki bango nyonso ezabi na filet mundi bo leki bina filet oleki ndeni asala ba 1 million de vues o ti lelo bina filet na asala yango te ya mpaka ma baby yo oza na chaîne na yo na YouTube na bi 1 million de vues na mbongo eza combien mbongo ebele quand même combien batu pe fo ba etala au moins ma mutu ba musicien tout ba vivre kana mendicité na ninga mabete poso to la dit na mutu moi ko sa ta 2 millions a somela ata libulu te na métropole na limité pour na métropole ba mabulu ba 5000 eza emso ko somela libulu te ko somela ngo libulu te donc tout na to mona ka zo za ba théâtre de chez nous ba ka ba mandia wa ba yo ka ba yemba ba tout pour ba zo yo so remettre kim sa zo yemba mu Notre game ça est ne batu te a embanet o Sarkozy po après ben Sarkozy na okokate maman ezalaka maman ezalaka awa et pas ba mandia de yo ba mission na biso ba mandia mais tout pour ce to la dit ce to bito le temps ba komba batu bango baza makasi na ofunda batu mais ce to ando to la ba nombre de ba vie o ba lobaka wana c'est mutu ane loko azate c'est mutu ane loko azate tokolo ba ke tonton fali na ndenga lobi ke ba jaloux na ye nzamba detesta bango alingaka ye eza nango avi na ye eza ye nde mutu alobi ona ndako na ye na mwasi na ye na bana na ye eza ye mutu alobi ona ndako na ye na mwasi babi ba jaloux na ye ba jaloux ya ba musicien ba biso ba loba mabe na ye nzamba zo detester bango mazo linga ye oza na raison ba jaloux ezaka ba musicien na ye po batonga ke to ba jaloux ba musicien na ye que mon butu akabaka te mon butu boye donc comprendre akabaka te mutu amemi bino poto bo tonton na ndimi naki comprendre morate memi ba musicien poto ye na bango kisasa nabi ba poto bango baokende ezaka nde mutu pake businga aye na bambisi na ya teka kutu mutu abosinga zwi mbongo na ndeni bautaka bapoto bazwaka ba 250 euros oyo bango mo balobaka oyo tozwika 250 euros mpe ezaka ya solo nakosaka te obo bakokosa na likambo nini na répétaka na likambo mo elekaka bango biloko na bango ezalaka basukilote na basengle oyo bango bayaka nango ya bango tu wana kaka asengi mutu moko polo na ye mosusu mutu mpe mapeka solo ye ti oluka osukolaka yango do badossier kaka. Merci beaucoup Yampaka, merci tous évoluer malembe. Mais toni toyeba na ba musicien na biso oyo
respecter vraiment ba commune na bango ba quartier na bango to bana non net na bina filé comment na eti lelo azaka na complexe ya côté à Outati. Pourquoi le ballon ni félicitations ni on peut s'habiller na félicitera na kenda concert na emo na moni pe bana ki senso ba yake belé yo kaka déjà ki senso ezo sonner bien bana ki senso ba yake belé donc aza garçon moko a féliciter malgré pe ba mbongo ngo ba ba komanga ina fila komanga mbongo eza ma musique te po bina file pe na beti musique te na mboko yo amadi. Je ne sais pas comment bon on a passé ma musique mais azaba atonga banda kuna ye azaba mituka na ye belé et tout comme ça. Ya zaya msuna mangamne mo sala e bon si o sepe mutateka ni bangulu yo ye. Ça ça musicien ça doit na ye. Musique nini ma belito tika mangama musique batu banginda na oka ba lwambo sili. Oh bah faire pas zongi na musique ba fali bangindi na musique. To sola na ninga ba jeté to kota na 10e rue dans la ville concession oyo ya papa tabula nde ba beti musique bango tour ba luba na nazana donc concession nyonso wana ya papa tabula mutu moko te musicien moko tazana ngote so bazo tonga pe ba musicien lelo bazalo kwa kala te pa ya kala pe bazaka mo lo yenge mais lelo bazo bouler à venir à bana kutu soki to bandi kolanda mama lo yenge ba musicien lelo mona moko azana 32 bana emsu 32 bana na zaina ngo abeta repamu ko mispa e bana pa bakulutu na bangote oh makambo nazo sola no maître Mika Mongo ikalaka ayebi manager privé ayebi makambo bazalaka bo mona déjà nde ba obeta beta no mwana kana ba okesa ma mikeke azana wi bana azo zelaka pomngolo okufo bon ba artiste c'était musicien à danger musicien danger bon ba za ba artiste oh ba yemba kande ba za ba artiste c'était musicien à danger na yemba kaka o lelo mwende to sakola po ba mo yebisanga na bachombo oyo olinga tonto falite yo kotela ka papa Hervé bobo na papa Hervé na tonto fali nyonso bazo sa ela mboka c'est to ke na ba bien eza ya basi na bango na bana na bango donc ba bien na bango eza ni ya bino kutu ya msubo sala ba promotion na bango po déjà koloba nde ozolobela bina filigo apesio elo côté aucune actualité normale o ezali ya musique po ba tu pe ba comprenaka. Maintenant que le mot est venu au biquet, nini moi baby misa ba artiste était misa ba artiste était ndeni bastar na moi bagazate pasteur bazali bina filada da star te a vedette oh Fabregas na kati ya mwamba za star a vedette te Fabus a star awa Fabus na kati ya mwamba a vedette Félix Oazé quoi vedette non Fuji vedette te ya paka mete cede alamba ebike na okosa te nzamba kauka na kati ya mwamba yende star te aza star te azande vedette aza star te poani yebisa décortiquer biso na aza star te ndeni onaninga tuna na Bangkok bayebi Fabregas na Bangkok bayebi bayebi ete ata na Bujumbura bayebi ete bayebi ete dans ba musique o bango ba obete zaka musique ya communauté congolaise siko na mikolo na loba lisusu pour mutu te to loba ba réalité ba betara musique ya communauté congolaise star nde na ma musique etali RDC to loba maître Gims est-ce que na nenga mabete tonto fallait sabeta concert 100 mindele bayi mais c'est Georges mais c'est Nonino nan bayi bayaka te ezalaka CM sungai yo zema kangu nanga tokei o nani ye bakei ne babeta ba concert na ba on a poto babeta ba concert mo senti ba tout batoni bana mindele no ba abeta musique mingi na français ba rap na ba c'est normal ya zo beta musique yo eza ya mokili o mettre Gimson ko imse na stade te na Kenya beba mabe mais Fabregas peut Robinson na Kenya beba Kenya wa mais oui abeta ba concert na Kenya concert nani oh faut se mettre na ba camp ba Kenya ba côté ba Kampala nde akosa kayo bosola na yakosa ko boye et bon que c'est né on a pas voyage OK ça Fabrice ba voyager ba mboka ba Kenya ba Gabon ba Italie ba déplacer ba kenda Angola ya déplacement oh balonga na mboko ba kembo comme c'est déplacement c'est un voyage c'est Angola déplacement $60 on est OK
Oh, ma Fabrice akende ba bene, akende ba mboka bene non, il y a kendaka ye moko somba ba bazin. Pour que ce n'est pas kenda te, ba kenda akenda Gabon kana ba danseuse. Oh, esili. Ebele ba tourner Fabrice asali na ba musicien ya mpaka fa ba musicien ba longo. Baba na ko kende Angola. Esili. Apa Angola akenda. Mais ce to kenda mama na ba vitesse balatimi wata bokesa lobi. Kenda na poto pe ba sini ba ki obeta Olympia so Zénith malgré Simbarati. Mais pourquoi ba critiquer ba musicien héritier que bazandenge leader na bango linga ba azala te pourquoi ça nini on a quatre pour ba Fabrice abimisi ba musicien a propulser ba musicien ebele o pe lelo tout monde ba ça peu ba succès na bango o pe bazo yemba bien mo que les autres dima mais héritier otana on dirait azana problème et pas ba musicien na bon ba musicien héritier ba na problème on est comme trop grave. Trop grave. Donc c'est que un mot bango bazo linga ba sala ke po batu ba nimara go gâter. On a ndeni. Bon bazana orchestre o ezana batu ebele. So yo orchestre na bango moni na ke non dollar ezo kabwama. Mais so tali batu ba mettre CD à lamba ba l'équipe ba musicien na propre. Oh, o tali batu ba mettre Romaric, ba l'équipe ba musicien na propre. Ozo mona te kende to kenango ba musicien bazo finisa nde goga. Parce que ça on dirait qu'il y a pas ça bango eloko te. Parce que on va qu'il ba ki apesa ba bango eloko te. Na bien bon va pesa ni bon yemo héritier ti abete pas 20 na pesa héritier ni. apesa ya koma lelo. Alakisa eka na miso abatu. Neye pas zo lakisa bango na miso abatu. Pento na pistona ye ba relation ko fula ye mambu tutu. A pistona nani? Ezali héritier na belle voix na ye. Héritier watagoga héritier et bon yo kasinde basana maison mais on Serge Mabia la star succès héritier salon les étoiles est-ce que babindo basala succès ça succès te azala ki na orchestre ça ki na succès individualité na orchestre ba 4 nan Ferré vient dans la Coste malgré ça ba problème vient dans la Coste héritier Ferré la Coste na Jani bon JDT oui bon ya ça na succès te azaine na orchestre ezaki na succès. Oh oui. Ba JDT nyo bazaki na kati wana. Bazalaki na bakabose. Orchestre wana ezaine na succès. Kutu bakabose so za muta kotimba. Ye fa wel sambanga zonga kisanto mo héritier. Héritier petit wana nani Inosbi ane villageois et Inosbi alala kaka na mboka na bango. Tande ba votaka. Ba vi on euta kuna. Ye ba ko kangane na kisanto pe ande ba bayaka wana. Asel pe mamna e comme na bazai to un artiste absolument boy kabo se le bata ba mbouteillage na kisasa wenge musique maison marché to comprendre ngo bien ezaki bazaki na 6 ba 4 ya part Bill na Seleo ezaki na 4 chanteurs wana ici mais chacun a na 6 bato ba Hollande ba biki chacun a na 6 ba bindo mazana wana vie na ngata ba refulaka ye azonga na El Paris ba elanga e papa ipoka dima mamna oloba baila ngai pona masolo mo boye na masa na Blaise Botedia azali ki ya Frank Iseki pona masolo mo boye wana ko masolo akati baila ngai via ye ayi na sandal na yemo na ensemble jean to ba refula kai via zaini na 6 pe azana na 6 mabi mais na kati ya wenge musique maison mère yo lobi ke ba ministère héritier bazo fingi c'est héritier zo bimisa bango te mais na wenge musique awo ranso na bimisa ke héritier pona zo boyango a populisa kaye ko héritier aza étoile tala boko na bi surtout que net côté mon na yolo Jamar baba reza rebelite et bon mutu nyonso na ba on bateka esika mo azana ba client eza ma monsieur eza ma étoile donc na likamutu mutu na mutu azaka na likabo na ye donc héritier wana ezali likabo na ye donc on vient sonner azaka bimisa ka na miso bato ouais et moi ando ibara so tala biso na Turquie na London tanya mabedi abi omoni babiloko wana ti il faut mener ya mwetango ya vendredi comment bato ebele koleka ngai tanya mabedi na biso makamu nyonso na pete siko ozoyebisa ba musicien nyonso en général nini mpona makambo etali oyo omonaka ke ba musicien mo conseil nini okopesa ba musicien oyo bazotengama osanzaka ke ba musicien oyo bazotengama ba musicien oyo bazokende liboso eza neti banani na banani ba musicien baokende liboso lelo mpenza na makambo onde ezokende lelo vraiment awa na Congo bakoleza ba 4 totanga neti nani Fally Ipupa Ferré héritier Innocent
Pourquoi tu as Fabregas c'était pas Anine? Fabrice a qui les loté? Ah, qui les loté? Eh, azan qui les loté. Nandenge ni na qui les loté. Si vous moni bino, défaut ezanini. Bino, ba journaliste à net, on dirait bozo comprendre. T'es sous bossa na bino ba peda. Taka nembo kanwe koma bobandi pe mbama o ngasa moninga yemo ku Fabrice Alba na bino ba kroni foite. Yemo. Bon ozolongola na rampo Anine. Po azali musicien à succès. Obi ka rata vol. Et ça problème de moi ça rata. Obi ndene a raté la vol. Mutunyo ça rata. Moni place oyo héritier azali eza place na ye. Lelo to ko so na raté boy Fabrice a kosa déjà ba 5e album. Mais OK c'est zo kufa. Si bato wana bazokende nabi oyobi ke Lacoste asala succès na mboko n'orchestre na likimbi esuka via to kanga makutu na nini na Lubumbashi dasa likimbi mais via ça succès yo lingo boya asa succès go dansa via côté ba Selga Mangi ba côté ba Misha Mulongo bato yolo donc via na bango asala na succès likimbi bete via sila na nenga ba jete vie na ngap na so na beba bo na ville ko mais vie ote ko bete nzemo rap boy ozoyoka na taya via modèle wa naza ou bien na nani Ribet Swakata Gilles Semo wa naza ou bien na avec la paix non vie azo rapper makambo auto za na Afrique du Sud staff na ba salaki na e ba Ribet non dire na yolo ko na chance ba mission te pas à part mettre games on dit comme na papa follow ko la on dit ba yolo ko na chance ba mission na yolo musicien azati azarate bon papa bozi te musicien za mo Blaise musika sika na Pichu Concorde ici bon papa bozi ah et bon mwana to lobali suba avion na te pas posé à mwana matongi ah za mwana yolo te mwana matongi mais ya pas ka musu ba we bisanga balobi yo komi ko kende na mabe okomo lobake na kati ya mombele beta okoko soma na 5,000 $ côté bambasi pourquoi zo chambasi na makambo oh Joël Kazadi petit na moi en Afrique du Sud asomba lopango côté bambasi 3,800 ah ndaba 3,800 si ezali na butu so mule bandi donc liwa siko yo na ba to fali on dirait pour na propre oh ngana linga yemo squatala to fali oebita mo uta première poto to fanda na yo na Jordan Kusa na Feli Tyson na Binda Baz na solola na makambo moko ngana yo ya mutute ozani mukala yo moko mam to sola na ebisi yo bona ebisi yo ebike na linga ko trop fandini ngabise na yoka kona ba timbre moko ebimaka na école à Lacoste abina ngate na ndima Lacoste ayembaka bien mais lelo soki otuna ende bino bokomisa na makambo bokomisa na alinga lisute ba komisa ndene asa de aigle biso te no yaza ndeke azaka moko ateka bangi na yolo na wacha yaza aigle te oh bino mutu bokomisa ndeke oh on tabi komisa te aza mutu mais conseil européen ça vient na Lacoste na voix na kitoko bonga comme ni ko rapper ya l'idée conseil na opesoka malgré le pango wa famille batekaki yo besoin ino part na yo mais vese makamwana ezo simba te yo avie na nga na sola yo mpena sous soleil etika ene na sola ona morcette so ezo simba te banda kokende Dubai sombaka mituka bavola droite musicien okufa muzika notinda aza na bana na ye tia kufaka bakozele mbongo ekoma na maboko ya bana te era yango oyo bana bamona befort vie asali mpo atanga wana mna vie na nga adike echinda vie na nga ngana na souci ya vie yozoya na babétise ya bapolémique na bino makambo ya musique merci beaucoup merci beaucoup yembaka lobi donc bien na biso muketo nga zongela soki makambo musique ezosimba te kende kopo kirape wana na tei wana te simba te wana ka ifo naza kota lisusu te kaka naza merci babina file oti Turquie un mot pour la bina file oti olanse baconcert na ye kuna aza déjà na Kisasa bon bina file il faut bima na mokili ayima na mokili azala na mokili te eza conseil komona ngo mabe te faut bima na mokili obima na mokili te mutana ba succès bongo azo voyager bima na mokili expliquer te tanya akoya pe eloko mibale raté
faut expliquer bien. Tarabisika o batu babetaka. Pour la visibilité. Na nenga mabete. Na bisika oka ba chete. Na kende concert abina filé ba fi na mona kuna makolo poussière. Oh. Mais aimba banze mona bien. Bon kasi emta bengi ba onte ba ina volonté. Ah. Nzambe bon mo pona ba to ba na ba concert. Tala, moi lelo musique calamnese aïe ba sele musicien mo boye. To, poto pe bima kalambisi ba banoka zaoka libundu to malwa to misi mo ba munene to ba singa. So ali ba tele mo mayonnaise na kwanga pa fimo neti bino boye. O chéri na nga linginga bazo boma ba vie ebeli. Donc il faut abima pour et ça la paix bien na elobi. Musique yana e ya osuka teka na temps oyo. Que suki na temps oyo pour muto a continuer des années et aka tonto Fali, papa Hervé, Boss Live Goga et Sili. Batuma ba continuer. Soupe bazo banga na album héritier zo ya ka mingi te mionge mi demo ba soupe ba likamba ba vie oyo des okendene innocent memeli biso zo kende ba bon mamba vie pe mabedi na mona ezo sa na ngelo te po ba oneso ba ngindaka na osenga yoko ebsanga biso na mamba ba vie innocent leki héritier na ba vie soit au côté na mozindo to lindata ba vie privée na bango soit totali makambo héritier ki na innocent ki na ngote. Mais keba innocent va stable ko leka bato belé kana mona muke wana te locataire azaka stable pas somba ba kitya munene et to sandaku ba nini ba kitya pe batela otambinza wana otambinza na ba nini tout donc au somba na ye to sanango ndaku et tout kombe tonta fanda boy na ebite manager privé mika mong donc c'est na tangi na communauté au moins nga una senga na ngabimoti na oboka na ba mika mongo na ba selga mangi ba Hervé des chasses ba Misha Mulongo ba Sedou ba na ba kwitika. Merci beaucoup Sacha Mboka abi ba tune ba kwiti donc tu as kwiti makasi merci na bi ke bana podcast bazota la biso ba diaspora o ba linga biso ba bi kala mingi telo ko na biso moko itokia ezo forma na kati ya yolo na kata jamare ko za mama na sombele bisanga côté to zalia bomo na 3 maisons o eza mabe makasi to za ba ouverture ba yebisa biso to kita na mabele to kita Congo mo télévision ba pesi biso caché na biso to sel musala kitoko mo de la fin na ba biso batalio awa lo to banino na Congo mo TV na yebike ko za suka te po otambo la rappel na ba pasteur o yeba mekato ba pasteur ba sala mais lelo to suki na awa na yebike semaine si la to ko kota na ba pasteur te na pesi mbo te pas pasteur na nga non Jojo Kamani Chiku o sambelaka oh wana pasteur na ngai pasteur mdaï ya Jojo que je te salue ya Jojo pasteur aïbsa na yoza frère Bakuk pesimbo te pas fisto botomo ba ona bwaki bango te en tout cas so zelinga uzwanga te merci beaucoup ya paka oboki ka batone ko fisto libenge etina ngai parfum mayanga bisolo wana ngolo signé na omema wangola ngaza na ba relation ya bi et bon yo ka tena otanga yo ki atani comme moi na moi Forobel le una se suite et fin na tangi na ngate tenge pe mama mbele te na kina bato mbele wa ngaza ka yolo to Milan so ka pa ma Claudine dans na yolo il y a tout à manger à boire l'équipe bandal oh et bon yo ça biso bandal na yolo bandal ya commune mais yolo est état na kati état Vasco de Gama Chibam. Merci beaucoup, nous sommes déjà arrivés à la fin de cette émission. On a vu que tu touché vos points belés. Pour comprendre, tu as besoin de toucher héritier, de toucher binafilé, de toucher Fali, de toucher ferré, de toucher innocent, de toucher ma mission à biso au bazar makambu. Pour te sauver, tu es le mission héritier, bon bongisa. Bon, peut être président la vidéo, le coup, bon, le quoi, va professeur, bon, le quoi, va musicien, bon, le quoi, va musicien, tout le monde le quoi, va vibrato, pas Fabregas. Tout le monde le quoi, va nani, va Materazzi, pas Fabregas. Le quoi, va binafilé, pas Fabregas. On s'entend que va musicien, va Zali. Bah, ça la fierté à orchestre là-bas, on peut président là-bas. On a besoin de monsieur héritier, tout le monde a la fierté pour ça là que président la bino les belles forts on est sur ça là ka. Na bato bon on est sur héritier là là, tout le monde a bino peut que bon tel un peu la podium bon to sentir que t'es bah monsieur Goga bah pour propulser bah ça là bien et ça là bien. Faut se dire bah
kutu marketeur baza na kombo les musiciens. C'est quoi avec le musicien d'héritier? Merci de revenir à Souka, de redévoiler sur ma secret à la prochaine occasion. De se laisser dans mon collègue Lelo. Merci d'avoir venu sur Télévision. C'est Fora Bialousé. Merci Nayo. Tu écoutes la page officielle, celle Gamangi. Boni Basanga Poi Patrice. Na pesi bino bambote, na pesi bino nio sur Télévision. Bana yolo nio sur ma belé, oh ma belé na ngai. Donc état. Tu comme la Souka Lelo ité là. Merci Nayo. On se retrouve. Bye bye. 2020, en tout cas, dénonçons nos vivants. Trop, c'est trop. Makam.